Mokili mozali kopesa losako na Monseigneur Desmond Tutu ya Eklezia ya ba-Anglican ya Afrique du Sud nsima na liwa lya ye o mokolo mwa eyenga na mibu 90. Joe Biden na molongani wa ye lokola mpe bakonzi basusu na mokili bakumisi makasi prix Nobel ya kimia oyo asala na bitumba na apartheid mpe na bozangi bosembo. Matanga maye makozala le 1er janvier. Couvre-feu etiami sika na 19h na Beni mpe na 20h na Goma mpe Butembo nsima na bobeti ya bombe o mokolo mwa Noël na Beni. Mbulamatari elobi motango ya bawei mokomi mwambe mpe soda moko na libota lya ye bazalaki kati lokola mpe mobeti ya bombe yango. Kunda ya cardinal se moko ya Congo-Brazzaville ebebisami na bato bayebani te na engumba mokonzi ya mboka. Ekomi mbala ya misato wuto libandele ya mobu ete nkunda ya nkondo cardinal Emile Biayenda ebebisama.